bolingo mibeko pe misala. Makambo misatu, yango esali ete États-Unis eza la grande puissance. Makambo misatu, yango esali ete Chine eza la grande puissance. Makambo misatu, yango esali ete ba Russie, ba mboka misusu eza la ba grande puissance ndenge tozali lelo, eza la na oyo tobengaka yango ba pays développé na kati ya mokili. Makambo misatu wana. Mais papa Diangenda etaki visionnaire. Atali alobi ya totikeli bino makambo misatu. Bolingo mibeko pe misala. Quant à nous, yako développer yango. Quant à nous, yako développer yango. Est-ce que bolingo oyo batikela kibiso ezali oyo ngai na yo tozali na yango? Est-ce que bolingo oyo batikela kibiso ezali oyo yo zali kolakisa envers moninga ou bien envers ngai? Bolingo oyo batikela kibiso ezali oyo ngai nazali kolakisa epai na yo. Bolingo oyo batikela kibiso ezali ya ndenge nini? Bolingo oyo batikela kibiso to décortiquer yango nano ezali ya ndenge nini? Yo na ngai tozali na réponse. Mibeko oyo batikela kibiso batata ba maman, mibeko ezali ya ndenge nini? Ezali mibeko ya deux poids deux mesures? Ezali mibeko ya yeto sabat mususu bakoto sate? Mibeko oyo batikela kibiso ezali mibeko ya ndenge nini? Ezali mibeko ya ndenge nini batata ba maman? Et puis misala oyo batikela kibiso ezali misala ya ndenge nini? Ezali kaka misala ya tinzani? Est-ce que ezali misala ya ndenge nini? Oyo papa alobaki ete makambo misatu oyo bokangama na yango bolingo mibeko pe misala. Misala yango ezali kaka tinzani? Mais ba papa balobaki kati na biso ba savant bazali bakosala makambo oyo ekokamwisa mokili. Mais lelo ngai na yo, est-ce que tozali kosalela makambo oyo ba papa batikelaki biso? Ba papa balobaki ete biso batimbangisa tokotambwisa mokili. Tokotambwisa mokili yango na ndenge nini? Ba papa balobaki ete tokoyamba mabota nyonso na kati na mokili. Na kati ya bolingo, na nzela ya bolingo tokoyambela mabota. Est-ce que bolingo oyo tokoyambela mabota? Est-ce que zali oyo ngai na yo tozali na yango? Bolingo oyo tokoyambela mabota nyonso na kati na mokili. Tosala ba analyse spirituelle, tosala ba réflexion spirituelle. Yango tolobi awa tozali na posa ya kolobela sur la conscience spirituelle. Par rapport à la responsabilité oyo biso bakimbangisa tozali na yango. Ba papa basali mosala. Ba lobby makambo ebele ba pesi biso na ba prophétie ya ndenge na ndenge. Ba papa ba lobby ba pesi biso ba directive. Parmi makambo oyo ba papa ba yebisa kibiso ba tata ba maman. Ndenge tozali koloba. Bolingo mibeko pe misala. Totikeli bino yango. Yango il faut imprimer la kati na lingomba. Toyebi na kati na lingomba na biso tozalaki na bolingo ya 56. Bolingo ya 56 oyo ba papa batikelaki biso. Oyo ete soki omoni ndeko na yo kimbangise ozali koyamba ye na boboto. Ata eloko ezalaki te ozali kosala effort o créer po ete oyamba ndeko na yo kimbangise. Mais lelo tokomi kobangana. Kende epai ya papa songolo te. Ba poison ezali. Et mingi pe tokomi kobomana parce que bolingo ezali lisusu te. Ba papa batikelaki biso bolingo mibeko pe misala. Tala kaka bolingo oyo ozali na yango. Est-ce que yango ba papa batikelaki biso? Est-ce que bolingo wana ekoproduire? Et ce qui ekoproduire misala nini bolingo oyo yo ozali na yango ekoproduire? Tango yozo linga yete, tango yozo loba yete, tango yozo loba kuna te, tango yozo loba ngai boye, tango yozo misala nini bolingo oyo yozali na yango ekoproduire? Est-ce que ekoproduire misala oyo ekosalisa mokili? Est-ce que ekoproduire misala oyo ekobikisa mokili? Est-ce que ekoproduire misala oyo ekopermettre biso toyamba mokili mobimba? Bakopapa balobaki Papa balobi na biso toka bwana te batata ba maman toka bwana te soki kofuka man tokoki kofuka mela bino batata ba maman boka bwana te kimbangise boka bwana te batata ba maman. J'espère que tozali na réponse.
Awa tozali kolobela likambo ya conscience spirituelle. Tozali na réponse. Est-ce que tokabwana ou bien tokabwani te? Et ce qui tokabwani te, bato bazali kolela lela pona nini? Bato bazali bandimi bazali ya kopanzana pona nini? Pona nini tozali kotungisa? Mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kiangani. Ce qui tozali ya kokabwana te. Papa bayebisaki biso tokabwana te. Papa balobaki tokabwana te. Papa bayebisi biso ete kimbangiste abinaka te batata ba mama. Papa balobaki makambo ebele. Papa balobi na biso makambo ebele. Kimbangiste abinaka te. Pona nini papa bapekisaki kimbangiste abina? Parce que papa bayebaki ya solo ete soki tokotisi mabina na kati na lingomba batata ba mama ezali passe. Papa balobaki kimbangiste abinaka te. Est-ce que motuna ezali? Yonangai, est-ce que tobinaka ou bien tobinaka? Et ce qui tobinaka, totosi ou bien totosite. Ce qui tobinaka te batata ba maman, félicitations. Kasi totala nano ba défilé na biso, esika nyonso tozali ko défilé. Biso pe tokotie la bino awa. Totala nano ba défilé oyo biso tozali ko défilé. Est-ce que tozali ko bina ou bien tozali ko bina te? Réponse, yonangai esika ozali. Tu as déjà réponse. La conscience spirituelle. La conscience spirituelle. Oh, toujours le béla na kati na émission na biso na wale. Ba papa ba lobi na biso lisusu. Kati na biso ba savant bazali. Ba savant bazali kati na biso. Et yonangai papa batie biso bilembo po ete tosala makambo oyo ekopesa ndakisa na mokili. Papa bapesi biso bilembo balobi tozali kotala jeunesse le 4 août fête na biso jeunesse outi koleka awa toyebi ndoto to vision oyo papa Simon papa Diangenda amonaki oyo papa Simon Kimbangu apesaki epai na papa Diangenda na kati na vallée baye bakosala na papa baye bakosala na Nzambe baye bakosala na tata Diangenda baye bakosala na tata Simon Kimbangu mikolo mizali kwe ezalaki yo na ngai yango papa alobaki ete kati na biso ba savant bazali tozali kobongisa po ete mikolo ekoya bapesa ndakisa na mokili e kati na biso mingi bakosala makambo oyo ekotangisa makila te kati na biso papa balobaki et soki otali jeunesse oyo papa balobelaki tozali kotia bilembo ezali yo na ngai. Mais na kati na distraction ta ya ko réfléchir ta ya ko sambela ta ya ko sala makambo oyo ekoki ko permettre biso to créer ba invention oyo ko permettre biso ete maye papa balobaki ekokisama tozali kolekisa tango wana nyonso na ba distraction. Est-ce que kati na biso ba savant bazali ou bien bazali te? Soki ba savant bazali tozali kosala nini? Et soki bazali te oyo papa Diangenda alobaki akosaki ou bien alobaki ya solo tokoti na kati ya distraction. La conscience spirituelle ya biso bakimbongi c'est par rapport ya responsabilité ya musala oyo epesameli biso na kati na lingomba et par rapport ya responsabilité ya kokanisa. Tout d'abord pasi ya tata Simon Kimbangu mission ya papa Simon Kimbangu pe mosala oyo bamwa na misatu bayaki kosala na kati na mokili. Batata ba maman ba papa bamwa na misatu bateyi biso balakisi biso makambo bapesi biso ba question na ba réponse bapesi biso ba examen bapesi biso ba interrogation bapesi biso makambo ya ndenge na ndenge. Mais bango bazalaki banani ba papa wana bazalaki banani biso tolobi ete bango la misatu bazalaki banzambe e mingi kati na biso tomoni yango na nzela ya ba vision na nzela ya ba makambo ya ndenge na ndenge na nzela ya bakimona meso tomoni makambo ebele batata ba mama oyo ezali ko confirmer ete bonzambe ya ba papa kati na biso nani amoni makambo isi oyo bango la misatu basali te.
ba témoignage ya ndenge na ndenge bato misusu bazali bato misusu basi batika biso batata na biso bakoko na biso oyo bamonaki makambo wana mingi pe bazali bapesi biso ba témoignage mais soki otali bamvoila misato kati na bango bazalaki na oyo babengi yango tout d'abord komikitisa ezalaki na kati na bango e yango ezalaki kokonfirme bonzambe na bango e bapapa bateyi biso bandimi bateyi bana na bango oyo bazali kotambwisa biso lelo oyo tobengi bango bapapa na biso na mokolo mwa lelo bateyi bango en public e soki otali parmi mateya oyo bamvoila bateyaki po ete bana na bango bayoka batosa mpe oyo bapapa na bango bazali koloba bapapa bayebisaki biso tokozwa te point na oyo etali likambo ya kofukamela bana ya bapapa bapapa balobi na biso balobi likambo oyo bozali kosala ya kofukamela bana na biso bosalaka yango lisusu te pamba te ntango bozali kosala yango mikolo ezali koya ekozala pasi mpo bolongola yango bapapa bateyaki yango en public bateyaki yango biso nyonso toyebi bayebisaki yango bato bato wana mpe bazali vivant likambo mosusu ya bilembo bapapa bateyaki yango en public balobi bana na biso batia bino bilembo jamais soki omoni mwana na biso azali koluka kotia yo elembo c'est-à-dire azali na posa alongola oyo biso totiaki po ete abakisa apakola yo potopoto batata bamama bapapa bateyaki biso bateyi bana na bango oyo baboti na bonzoto elelo bapapa bazali lisusu te lingomba etikali tata Simon Kimbangu kiangani azali kotambwisa biso e biso bandimi lingomba etikali conscience spirituelle mission ya papa Simon Kimbangu ezalaki ni abikisa yo moto moindo alongola yo moto moindo na pasi oyo epuis azongisa yo moto moindo ozonga na esika na yo ya ebandeli e bamvoila baye kopanza likambo oyo na mokili mobimba e likambo yango pe epanzani mokili mobimba likambo yango epanzani mokili mobimba e yo na ngai tata mama Kimbangise esika nyonso tozali kotambola na esika wana batata bamama surtout biso bato tobima na libanda soki sante ya eglize ezali malamu te ezala na famille na yo na libota na yo makambo pe ekozala mbilinga parce que likambo oyo ya lingomba yango ekobongisa mokili mobimba c'est-à-dire tobongisa nano na lingomba po ete likambo yango ekende na mokili mobimba na bafamille na biso mpe na kati na mokili mobimba yango yoki na bamessage ya bapapa bato bazali koyebisa biso balobi bapapa balobaki soki kimia ekoti na kati na lingomba te na kati na mboka na biso mpe na kati na mokili kimia ekozala te est-ce que na kati na lingomba tozali na kimia est-ce que na kati na mabota na biso na kati na bafamille na biso na kati ya libota ya tata Simon Kimbangu est-ce que bazali na kimia est-ce que lokola bazali na kimia te e kimia wana pe yango ekoti na kati na lingomba biso pe bandimi tozangi kimia e lokola pe lingomba mobimba ezangi kimia e kimia wana pe ezangi sami na kati na mokili na biso ya Congo pe na kati na mokili mobimba tozangi kimia la conscience spirituelle o tozali koluka to ramener conscience ya yo na ngai tata mama Kimbangise to ramener conscience ya yo na ngai tata mama Kimbangise na likambo oyo batata ba mama tokomi na tango ya bamvoila misatu batiki biso e ba papa na biso baye kozwa bana ya bamvoila misatu baye kozwa responsabilité ya mosala toyebi ete papa Dialunga natikaki biso mutu ya suka e après bokei ya papa Dialunga toye komona ete bana ya bapapa misatu baye kobima
Na mayele na bango. Bafandi batali. Balobi. Biso toponi Papa Simon Kimbangu Kiangani. Na mayele na bango. E biso pe na kati na lingomba totali tofandi tolobi. Papa balobaki nini? Nyonso bokozala na yango posa. Bokozwa yango na maloba na biso. Tozongi na sima totali maloba ya bapapa. Papa Diangenda lobi. Nzambe azali pauvre te, batu bazali kotuna ngai, soki biso tozali te, banani, to nani akotikala na responsabilité ya lingomba. Papa Diangenda lobi, na bana oyo biso toboti, oyo akotambola na ndenge oyo ta Nzambe alingi, oyo akotambola na ndenge oyo papa alingi, nde ye wana akozwa responsabilité ya kotambwisa lingomba. Totali na histoire ya lingomba batu balobi non Papa Simon Kimbangu Kiangani yende atambolaki ndenge oyo ba papa balingi yango wana Papa Fumambanza atikalaki otikaye azala lokola mokonzi ya lingomba. Est-ce que ça ya solo ou bien ça ya solo te, ça fait polémique. Soki totali na ba archive ya lingomba par rapport ya maloba ya ba papa ezali ko coïncider na ba réalité ebele oyo ezali ko justifier ete Papa Simon Kimbangu Kiangani yende azali oyo Papa Simon Kimbangu Papa Diangenda alobaki ete na kati ya bana oyo akotambola na solo ye wana nde akotikala na responsabilité ya kotambisa lingomba. Tozongi nano kaka na maloba ya bapapa esika bapapa balobaki nyonso bokoluka botala yango na maloba na biso tozongi na maloba ya bapapa totali maloba ya bapapa tozali koyoka pe kososola ete réellement Papa Simon Kimbangu yende apona maki parce que makambo ezali ebele oyo ezali ko justifier ya solo ete Papa Simon Kimbangu yende apona maki. Par rapport tout d'abord ya motema oyo ya motema oyo ngai nazali na yango, motema oyo yo ozali na yango, motema oyo ye pe azali na yango, motema oyo bandeko na ye ebele bazali na yango, ezali oyo ye azali na yango te. Mingi bakoloba non tozaka makila moko makila ya Papa Simon Kimbangu yango kaka mais tozali kolobela makila te, tozali kolobela tout d'abord motema parce que tobota maka motema moko te, tokoki kozala makila moko mais tokozala motema moko te, et tokoki kozala makila moko mais tokozala na mission moko te. Tokoki kozala makila moko mais tokozala na ba vision ndenge moko te. Yango omoni likambo oyo ya Tata Simon Kimbangu ezali likambo ya makila te, kasi ezali likambo ya elembo ya mission oyo kolo Yesu atiaki na kati ya Papa Diangenda, atiaki na kati ya Papa Simon Kimbangu. Ezali likambo ya makila te, ezali likambo ya mission oyo banvoila misato bazwaki epai ya Papa Simon Kimbangu. Ezali likambo ya mission oyo Papa Fumambanza atikaki epai ya Papa Simon Kimbangu Kiangani, ya Papa Armand, ya Papa Solo. Ezali likambo ya makila te, kasi ezali likambo ya elembo na likambo ya mission oyo bapesi yo, likambo oyo bapesi yo. Kasi soki ezalaki likambo ya makila batata ba mama, nde likambo ya Tata Simon Kimbangu nde toza kolandela yango na makila ya tata na ye. Kasi ezali likambo ya makila ya Tata Simon Kimbangu te, ya makila ya tata oyo aboti Tata Simon Kimbangu te, kasi ezali likambo oyo kolo Yesu apesaki epai ya Tata Simon Kimbangu. Yango esangisi biso likambo oyo kolo Yesu apesaki epai ya Tata Simon Kimbangu. Alobi yo nde naponi yo, yo nde Nzambe aponi yo, tala likambo yango oyo. Bikisa loposo moindo zongisa bango esika oyo, tala okoleka na sacrifice, okoleka na bapasi oyo, okoleka na makambu oyo, okoleka na kofingama, okoleka na kokangema, mais objectif ezali ete bato oyo loposo moindo oyo babikisama. C'est ça l'objectif majeur ya Tata Simon Kimbangu.
oyo ye azwelaki mission epai ya kolo Yesu. Yango omoni likambo oyo tozali kolobela likambo ya lingomba ezali likambo ya makila te, kasi ezali likambo ya elembo, likambo ya mission, likambo ya likabo oyo biso toye kosala na kati na mokili. Likabo oyo papa Simon Kimbangu apesa melaki, likabo oyo papa Diangenda apesa melaki, likabo oyo papa Fumwambanza apesa melaki, tata Simon Kimbangu ayebisi yo okobima te, yo okozala kaka na nkamba. Elakisi te ete papa Fumwambanza akokai kobima te, non, akokaki kobima, mais soki alingi asala likambo sur le plan spirituel par rapport à mission oyo ye ayelaki na mokili, retour toujours na nkamba, abandaki kozonga toujours na nkamba. Respect à personnalité et puis respect à ma responsabilité. Mission oyo papa Simon Kimbangu azalaki nango ezalaki apesa melaki yango epai ya kolo Yesu, apesa melaki yango epai ya tata na yete, kasi azwaki yango epai ya kolo Yesu. Papa Simon Kimbangu pe papa Simon Kimbangu kengani azwi yango epai ya kolo Yesu, e bamvola misatu bazwaki yango epai ya tata Simon Kimbangu. Yango omoni likambo oyo batata ba mama conscience spirituelle na biso esala poto yeba kotia likambo na esika nango e kotala ndenge nini likambo oyo papa Simon Kimbangu ayelaki komonela pasi, likambo oyo bamvola bamoneli pasi, likambo oyo papa Simon Kimbangu amonelaki pasi, e likambo oyo ngai na yo lelo tosimbi yango, tosimbeli yango ndenge, tosimbeli yango awa, tosimbeli yango wapi? Est-ce que tosimbeli yango awa? Est-ce que tosimbeli yango awa? Parce que soki tosimbeli likambo ya tata Simon Kimbangu awa, tango nyonso tokosala boye tokokwesa likambo oyo. Yango omoni biso baye toyokaki mateya ya bamvola misatu, biso baye tozwaki enseignement oyo bapapa bayaki nango au sérieux, tolingaka ata mokolo ata moko te bato oyo bakosalaka mosala na ndenge ya mbulunga bolunga, tolingaka ata mokolo ata moko te bato oyo bakosalaka mosala na ndenge ya chana na ndenge bandeko na biso balobaka, tolingaka te bato oyo bakosalaka mosala ya nzambe na ndenge ya goigoi. Yango omoni tango tozali kosala ba observation spirituelle tozali ko comprendre nzambe azali kofongola biso miso, tozali komona makambo